Kusani, Batango Koki, Zwana Yodokumu. Tango tozali kufunga maboko na biso, kotombo lepai na yo, tozali sungu moko ya kokoka. Totombo ni maboko na biso senga. Oyo nyonso olingi ekoma na semaine oyo mobimba. Na debi ya mwa oyo kobanda. Na mikolo oyo tika na mwana mabe. Pona yo pe pona libota na yo. Oyebisi nzambe wangu. Malamu pona tongo kitoko. Oyo pesi biso. Atako bato bele balamuki na makanisi na motema. Ezali bongo pona mboka na biso pe pona bomo na biso. Tobanzaka pona makambo ya mokili. Tozali bato na mokili. Kasi likia moko tozali na mona tongo ya lelo. Ezali kozwa esengo na bolingo oyo okolakisa biso. Nanu to eshue te. Yango moni yo bombi pe manano na nzoto na biso. Lokola yo nzambe omonaka nyonso otiki pema ezala na nzoto oyo. Na makanisi na yo seke oza na posa kosala lisusu. Yango moni mosala na nga na tongo lelo ezali kosambelela yo. Bolingo na yo epai na biso ezali kolakisa biso posa na yo. Tika ete mokano na yo ekokisama na bomoi na ngai. Ekokisama na bomoi ya mama atelemi awa. Ekokisama na bomoi ya papa ya monani awa. Ekokisama na jeune garçon, jeune soeur. Na bana nefo de peine. Na baselili nyonso na ngonga oyo. Esika bango bazali mpe bakosambela. Mwana nyonso mobali mpe ya mwasi. Ezala na Eden Ezer na ngonga oyo. Ezala na Morisha na ngonga oyo. Ezala na Centre Line na ngonga oyo. Na El Betel. Nzambe na Israël. Bazala bénéficiaire ya même grâce. Même puissance ya autorité à Maroba. Vivre yango kusur. Bona mikolo totika na ona sena mabe. Pesa kinya na ba onyoso bakota na ministère oyo. Ba invité comme bato oyo bana ya molimo oyo bakoma réellement bam. Pesa kinya na mabota na biso. Pesa kinya na ba foyer na biso. Pesa kinya na mikolo nyonso oyo totika na yango. C'est la mission de l'homme exceptionnel. C'est vrai que tous amis qu'on la caca. Mais na condiment, na ligi bateau basa la plonge kati na kodi. Ma bonne na bango tongo nyonso. E potambuma. On va saluer ça mais le temps la correction ya malao. Une chose à la focaliser au considérer l'ange là. Basimba mitema. Otala baba kosisa la session pendant la biso ba étudiante. Oui, quand on a un problème, on solutionne ma cambo. Les amis partout dans mon pays, dans la vie qu'on a autant d'avoir un malade dans l'hôpital, dans la moka, au-dessus de la maïle, au-dessus de la maïle, plutôt dans le docteur. On a tellement de besoins pour la biche. On a ça, on a pour Bishop et Anna Moni Monton, sa mission en Kembo. On a pour pour te gérer, pour te diriger. La situation na biso. Et quand on a monde de bonnes opportunités. On va soigner le côté. On va conseiller le comoko. Nous autres, on a pas mon inabando. Projet, programme moko. Promesse moko. Tata, na bongonayo. Pour qui cela va. Maintenant, moko na moko tina exécution, ils sont complètes. Bao batelemi liboso na ngai lelo na malolo na bache pa na yo bazala bénéficiaire la grâce imméritée la faveur imméritée la merveille sans nombre et bakomona baye bamotuya na yango te ekotanga lokola na kitanga ya mbula ekobanda na putu ntango baza kolala ekokoma na ntongo ntango baza kolamuka ekoya na moi ntango baza kotourne baza
nyonso bon dimanche et bonne écoute. Et okokopesa moninga moko bote bazala makasi na periodo po okoki kofanda na kimia na Yesu toboteli nzambe na maboko boyebi bana na nzambe ebele na république mpe na mokili bazali kolela makasi na periodo oza na hôpital otandenge bato bazosala bava et vient na bapapier na maboko oyo babengaka ordonnance nayebi te systeme ya Congo ya baordonnance oyo bapesaka mbala moko te aller et retour ozozonga mosusu akoti bakomi mosusu oyo akoya aboyi tanto mosusu apesi ebato wana baza na bamoyen te bakomoni bapase bakomosala office ya bava et vient na hôpital nosiko bakopesaka kisi moko sur mpe epesi kimia il faut bato baloba nano makambo ebele na bapriere puisque bamoyen ezali minime tozotambola na mokili oyo l'injustice eza caractérise bato mosusu bazolia na nsima mokongo baninga bato mosusu baza kosala bacomplot na bango mais moto avandi na mokili ya ndenge wana il faut azala na baner solide il faut azala na courage moko exceptionnel soki ozali habitant mpe natif ya république démocratique du Congo na période oyo ozala maman ozala jeune sœur ozala jeune frère il faut obakisa lisusu eloko moko na esprit na yo obakisa esprit ya autorité na courage soki tokolonga te na mboka oyo nazoyebisa bino na ntongo lelo en tant que père spirituel il faut beaucoup de courage beaucoup de détermination il faut beaucoup de la foi kozala kondime pele kosombre te makambo mosusu koleka kokola pamba te kotungisama te na israeli te même nayebi ke na fin du mois ofutaka ndako nano ozwi te tokomi na data lelo kobanda kobela te kokata ner na yo te bible elobi chaque jour suffit sa paix soki nzambe alobi bongo mpe alingaki mokolo moko omoni yango ndenge okoki mpasi yango eleki tokomi kotala lobi miracle ezalaka kaka le miracle possible pour les enfants de Dieu mama aza na mobali ntango mobali azozwa te na mikolo oyo aza moto akoloba loba ebele te po adérange conscience ya moninga kanisa meme ndenge toliaki lobi elekaki ndenge moninga na baba koluka pe pasi ya mokolo pasi ya lelo elobisa biso makambo oyo nani toloba te eza na sens te baoyo baza komeka kozwa lelo bakanisa te ke soki tokoti na molimo ya kodécourage baninga bakomi koyokaka pasi na mitema na bango ndo biso lobi tokokontinue kozwa il faut que mosusu question na ye ezali eza pasi minute ekendaka ebele tolobaki mercredi na ntina na thème nini perturbation satanique diabolique ou démoniaque oyo ezali cause na nini na bapropre parent na biso to batuteur bato oyo batika lokola baboti to mpe na yaya moko to mpe na leki moko ubie na yo moko moto okrea likambo moko oloba likambo moko osala likambo moko oyo ekreye problème makambo wana eye kokotisa mbutu eye kokotisa bulu yeke exemple mwana moko mobali aviole mwana moko ya 9 ans mama ya mwana mobali wana ntango aye koloba mama na mosusu aloko aza na bambongo ebele azocorrompre ayebisi mama na bemoni makambo oyo okolonga ngai te mboko eza mboka mibeko me mbongo na ngai koloba epesi mama wana kanda abi soki yo
na ngana mboka oyo po na mono zo sona ba magistrat tango fini eloko ngana moni mais na lingi ko biso na eloko mono na asali so ko na mbongo la bino tiliwa ya mwana na yo même yo pe ba ko viola ka bana na yo nyoso na bakoko na bango abeti mabele alongole langa afandi la mabele po mona za na mbongo te impuissant moni déjà magistrat po ba magistrat lelo normalement ko kutana moto na ba place ya monte mais na ba ko koma na yango akotani asiati et puis du kambe comme ça lobby so ko bana za magistrat peut se conseil baza parmi bato ba kufaka mabe na moki le juge et le magistrat et batika ka ba famille moko o baza na malédiction mortelle puisque pour rendre un mauvais jugement ils sont condamnables à l'éternité. Quand je prêche le magistrat, c'est peut la rater. Parce que le ballon va passer. Et noir sur blanc la Bible. Au moment où on a Israël, moi si le Premier ministre, je pense que le ballon va pas il y a banni, bataille 68 000 euros. Il y a 1000 euros, papa t'a dit mon millionnaire. Mais 1060, Israël a trouvé 200 000 francs. Si on a Kangio, on a 1 milliard. Mon yib, mon yib, il y a mon quel on est les actes. Alors, tout le temps, vous savez ce qu'on connaît dans la justice, qu'on est partout. Moi, je suis Premier ministre aussi, à cause de son endroit. Biloko Rolamba, biloko va appeler ça, va demander à Kanakour, il y a une personne qui peut n'a yango. Mais, bataille à 68 millions. 1000 euros et ce monde en a été bakangi baosambisa mobala zoke na otikaye son yande idwa mais lokola justice c'est la justice bando ba yebi oza la président oza la nani okoleka mais biso eza bongote biso eza boye koyebana monoko makasi na corruption na ba moyen yamomoni nzambe na lola alandelaka bato wana makasi na ntongo ya lelo ndenge na uta koloba osengeli mama otala likambo neto ya mwana wana malédiction ya modèle wana nani aluki yango eza 2 personnes. Premièrement mwana ye moko moto oyo aviole azosala matete mpo mama na ye famille baza na moyen bamoti eye déjà esoka koluka nzambe te vine kozala mbutu lobi en deuxième position mama oyo azopona bamoyen na ye aza kouvrir mwana na ye amoni wana mosusu mbwa meme soso ngulu alobi makambo mpe balobeli eye mpe arépondre aluki mpe malédiction et c'est pas ça. 2 personnes à la fois. Na kati ya famille moko na moko. Et tant que tu vas dans l'église, à l'endroit fermement tout vérité. Vandi na l'église va pécher poste. Tantôt à Koyemba, il y a un sens au Yemba, à Bébissi Soukinae, à Taba Modèle, à position postère. Il va pas et Dieu n'est même pas là. Mais comme on a battu ça, même si tu as sa stade à Tunis, mais un jour, on va le haut et les bas. On va à quitter. On va au Canada, baton qui va bien faire Kabilo. Pour succès à Zalaki Nango, et qui quitte le terre à Simaïlo. Nous sommes allés à l'Okomo, où les Kangato, où les Banako Tambo. Malgré na ton na yango exécution dune na yango accomplissement ezaka lisusu na pouvoir oyo ezaka na langue bato mosusu lolemo na bango eza na moto makasi bato mosusu bapesa bango maboko ya nguya par exemple nga so napesa suspension na komi so na komi na signé na tie kase na telemi na lobi ato ozalaki na mosala ozali na mbongo ozali na ville ici les alliances. Pour eux, la salle, nous avons des animaux à l'outil. Ce qui n'a levé la monoko, aux agents de l'eau bali. Tout ça, tina souka. Aux sans problème. Mais ce qu'on va dire, mérmé, on va
bandi ozoka zoka olobi ozoki olobi ozoki ezo corriger yo ti aussi la même beauté aussi là ce qui n'a tindi batu batanga wanye komi yo mogonanza so vous avez monté ma pour reconnaître le gaffe na yo ozala no libre quand ndenge ozalaki ti suka so qui pose monté ma pour reconnaître le gaffe na yo te nzambe pe na ba ange ba osala eloko moko te ozala la libre ozala tana yo so ekoki ce que vous continuez à biso ce que vous continuez te kaka yo za no libre et ça va alliance nzambe asala yango moni ezana ba mama mosusu le bomoni ba bandia ozomona ezana mbongo te lokote mais ba pese pouvoir na langue ça dit so sali mabeta ni soki a lobi kaka ici bon négliger ba ninga na bino bato oto so vivre na bango te mutu na mutu azana ndenge nzambe asala ye biso papa muli mutu za koyeba ke oyo soki atomuki foto kizai poto bika na pouvoir moko to ko négocier na ye et ya bandeko na bino musu bazali awa bazala ba problème na ba papa babota bango ba mona ndenge na ya tie pa ya papa to sololi to bondo na zima eloko na pesi pour na yo na négocier pour na dire que papa a na pouvoir na langue donc so passer nous na puissance telle passer nous a moyen de convaincre que mon dimina botika la ndenge tata wana lobaki quoi que mort même pour malobezaka na ona mon pépé elongwa te. Mais tout ça là-bas, les sous, bah on a pouvoir te. Bah là on voit tellement masanga pour que l'on soit catinaé. Attends ça pour l'obéso fronté dans nous. Voilà vous sur le petit problème mais bon, que vous savez là l'église il y a qu'à liboso, il y a qu'à nous qu'à liboso. Nana au bout comme on a mal au bas, on a direct. Il n'y a pas de négociation, il n'y a pas de puissance, de pouvoir. Et c'est pas toi qui et ce qui est grave, il y a des êtres au Babengi, papa, père. Ceux qui ont un pouvoir dans la langue, à commander génération nuance. Na maman ou yabala. Ceux qui ont un tembe. Alors ça, là, pour moutou moutou. Donc, le qui va nous parler à l'oba. Il faut que nous vendre la bourse à l'Église. Ce qui est, et ce qui a couffé, c'est fini. Et puis quand il y a l'église, il faut se renoncer, passer la jupe, prier, la bouclier, intercession, par Ondeli, et passer roi de phase à la mandat. C'est-à-dire, un élu de Dieu, comme Moïse. Na genre ya batuana ou ya brisaki alliance a brisaki makambo ba modisaki bana Jacob yo mutakoba ko sala Moïse pour Jacob était patriarche mais Moïse avait au fond la bana na puisqu'il était lui Moïse et c'est la dozo ganali ko sakana na moto ba bengi kombo ate atotangi ko lekai atozana mbongo ata ozana nsoto ko lekai. Yo pima pour les gars tata na yo na beauté na nini. Comment elle est dit? Keba. Yango qui bible lobi. Na kati na nyoso. Ce que nous voulons na mokili, tout ça pasteur. Nzamba yeba que pasteur na prophète ya munoko mungongo li puma koza. Ayeba kite. Quand on a vu tout ça, il faut vous mettre. On a vu tout ça, papa, na maman. Tu as fait la maman, je vais vous dire, quand on a parents biologiques, mon collègue, ça, le reste, on a vu la Syrie. Ce qu'on négocie ici, au Belgique. Ni maté à où vous votez. Ce que l'église a connu côté à bon côté, ils ont échoué. Il faut moi naïba qui est père. Qui est mère. Maman y est pas polygonie nous fait presser la balle. Et vous êtes comme ça, il a vraiment bien fait, il a pas ça papa maman vous allez l'embrouiller, le couta. Et comme il le rose à une seule beauté. Puis le papa au tika la bana ya batu ba tuteur. Mikolo se mal va mater. Mikolo se pas comme ya mater. Mikolo se mal au tika.
mokonzi nzambe akokondane atomboli mwana wana atomboli bato wana yokomi na page sikoyo topana bakomona ndenge ezalaka. Dieu est juste. Abomba makasi cette fois. Bolo bapenga makasi nzambe aza Dieu est juste. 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 Gloire au Seigneur. Et c'est notre madame avec elle. Donc il y a un moment où il y a perturbation, on a ça côté là, on a Ezoya, Popino, ma frère Nangai, ma soeur, ma maman, Bando Kondo. Bon, il y a pas un mot que Namu qu'il faut, ça n'a beaucoup de sagesse. Tout le vallée à m'appeler, quand on a un mot, le négoce pédité, et ça me le principe de et toujours souffrir et ça veut cause à erreur mon corps monsieur Zaki il y a niqué ma casse oh papa ça là mais écoutez mes sociaux qui vendredi les quelques personnes ont besoin de parole tout ça qui biso on va pousser biso continuer j'aime plus samedi pour maloba modèle wala to biso da papa molim on faut gérer la toi dans ma caille il faut ça la ma casse. Si vous avez un casque, vous avez un petit peu de la volée là. Il y a un petit peu de la volée là. Vous avez sur l'autre côté de nous, de part et d'autre. Il faut ça la part, nous avons proposé le bébé, et puis t'as la macambo, ils ont battu le piscine. Alors, la chose est que nous avons Israël, nous avons un miracle dans ma faveur pour ma belle chez Côte. Il y a un temps où nous avons attaqué, puis tout le monde, nous avons Gabaon. Ce qui nous appelle ça l'intervention divine, Israël nous a laissé dans mon couloir. Babunda, mais 5 rois, basés par millions de soldats, basés par armes, peuple 600 000 attendre. Il faut aussi ça dans Zamba. La place de la Bengi Azeka. La bête est ronde. Et ça qui grande bataille près de Gabaon. Bitumba ya extermination. Donc il faut exterminer une race. Donc 5 rois. Roi ya Piriam, roi ya Eglon, roi ya Lakis, roi Debi, Batomabé à longue époque, Basangani, la grande puissance. Il y a un peuple amoréens, un peuple étienne, peuple Kirkazien, peuple les juifs phérésien. Ce cas a retiré son maquilla dans ce tournoi. Ce qui est noté aux officiers maquilla pour continuer de dire à l'ordinateur. Pour dire que vraiment maquilla présent, à comprendre que n'a Zoki. Après la deuxième masse. Ce que Zoki si imaginez pour vous à la 30, bon, on a 3000. Bon, on est pas mon maquilla, tu vas retirer. Ce que vous avez dit que les gens colonnes. Il y a un qui a pensé à extermination. Peuple homme sous qui tellement ma casse, j'ai besoin de décision. Il faut que pour Israël, il faut passer là. Alors, Sangani va se n'en moko. Quitta Israël, que les malins, surtout Kaboye. Bitumbaliwa. Josué Tindi Moto, il était puissant. Armée Israël, près que Bazanaba, Bilombe, le Kolaba, Eleazar. On se dit, Mbele a tiré Mbele Kangan. Moi, n'a pas dodo. Mbele Kangan a relevé le vol de la soute. Et c'est pour Maka. Oh, monsieur Soka, Simbi Mbele, Sobi, Simbi Titongo. Mbele Zana Maboko, Zobetaka, Zokotaka. Il y a Ozokate, il y a une ambassade. Mais je dois les aider impuissants. Une multitude de gens. Ici. Alors nous avons dit Awa, Anjali, Tokita, Obatumana Alliance. Mbula ya mabanga shikoro kiti. Mbula mabanga bete la nzabe. Mabanga oezana mabele peme uti na lola. Soko nena lola pa na nzabe kuna zana mabanga na ya prepara. Pona balkere ya bana na ya. Mbula mwana salaka tata moko shi. Allez toi batu.
Après, tant que ça la prière, alors passer na bino soki atie makolo na matango ya kolala baolala quand likolo etembe oyo azotala okufa wana asala makambo yango na butu tosengaki mbula mabanga na bi Seigneur a tellement puissant mabanga intervention divine à Kapao azwaka mo dans le moment où ça jeté, mon ça il prière, mais ça il jeté. Ok, les réseaux soirs. Moula mabanga. Je me souviens la comment tu sais moula mabanga. Pour tembeliki. Amen. Frère, et inda qui joue la Kapao. Mbula mabange bando boma tande bovali bodi bange yebike oyo motetela de bomaka motetela oyo nini donc mbu yebike oyo Israël di bange ko yate mais bokanga na bitumba esoko ina kaka bino bikolo mosusu osokufa mais ata mwana moko Israël akufa te et bomi banguna nyonso des millions de gens bazokuya bango bazolala et Josué bakomi kotala kaka oyo neti azosala ngo libango eza te nde komoni oyo toi bobomi bozoboma na ndenge ya facilité mais bato balalilala mabage ezokita mpenza moninga azali angato ya oyo akoi nzambe asalaki baange wana non baleki bamerike bakosa bamerike batindaka babiloko na bango eboma erataka mpe mais il y a un centre et ce que les couleurs m'ont tout, il y a moko. Puis, bâtillons sur la saline. C'est là. Bâtard, la scène de loi, a dit que la scène de loi pour mon événement. Les gens ont bâti sur le but, mon peuple, ne que à où me libre. T'es à pas bon événement, mais ils avaient au cambo là, ndenge nzambe akotombola bana na yo ndenge nzambe akosala makambo yango moni kokola na tikali na mokili yango moni tata na mpo yakanisaki eza kaka ye ndala na nyonso nzambe akosala to ayokaki na puissance na ye asala eloko te abaki bato bakobonga te abaki bano bakokoma bato te mais babandi kokoma bato ndenge nini c'est comme ça nzambe atikaka bato ya mondenge na mokili yokoka mpasi yango abi ne t'inquiète pas le méchant prospère. Attention, ce que vous savez. Et ça peut être mon collègue, mon cœur. Je peux en nyoza. Le kanzambe ya solo. Na ba décision na foignon so. Pour commander nos péchés, le coup pas dans ça. Et ça que on a dit dans cela na ye. On dit que yoko comme mutu. Le kuta. Wana akubanda koseka yo. Merci. Abanda koseka yo. Na mon kilpa mone le côté. Bato bakoko bato bamonaka ndenge bana na bango bazofulwa eza balukaka kaka nzambe na ndenge ya solo na motema mobimba ese nakosi bino voilà eloko na ngana loba donc mateya na biso ezalaki table na grande leçon oyo na pesi bato bapapa basala likambo moko likambo mosusu basala boye bamama banini bato wana nde tosambelaki mpo na bango oyo vendredi bayaki koyeba yango en public ke biso bapapa basalaki boye biso yaya to mama to ngai moko nasalaki boye nde bazwaki grâce ya kosala bango délivrance oyo bino omonaki nde nzambe asimbaki bato mosusu donc nzambe akosaki biso te na système ya travail oyo apesaki biso nde yango bomoni tosukaki wana bongo lelo rapidement eza mateya oyo elekaki nazozongisa yango par rapport na écoute oyo nayoki bandimi ntango nazoyoka baerreur mosusu eza na bandimi na ntango nazosolola nde nabi mateya oyo tanto bamisu bazalaki te tanto mpe bayokaki bien te ezali perturbation satanique diabolique causée par de faux conseils mobulu ya satana ya diabolo mpe ya bademona oyo wuti na toli ya mabe. Alléluia. Puisque ça va monsieur basala ba étude alors ce qui commençait à malamu te à la section malamu moninga na yo azala makasi na biologie abinga na kosala boy yepe
yazala ne makasi na ngote abipa donc masanga otanga na école là yeba ke ko na ni biologie a ko na école wa moninga zane makasi na mathématique ye azanga makasi na français mais kaka ya conseil ya moninga na ye lelo o moninga zo si sa classe ye akatana asuka na ye azwa même diplôme de classe ici là pour abina za makasi te na zwaka te nsuka nde azalaki na ye na moyen kotanga po moto akofuta mbongo azosala bazoloba na ye na zwaka te abia na baye na nga na tika classe lelo akomi komona baninga bazosala oso natani moninga na nga na vodacom lelo bapesi mutuka vodacom nga lelo nazotambola naoluka ta esika na osala auto école mbongo mpo ezali te nga ntango natala mi mes frères matin nyonso toteyaka bino oyo papa na lelo wana oteya te lelo wana peniel ezalaka te tala age na ngai peniel ezalaki te yango na bibo malgré mikolo eloki na wata koteya lelo nazongela yango lisusu le faux conseil eza na badomaine te ndeko mosusu alobi oyo nasina spesi mbongo adote mais camarade na ngai okoyebisa ngai bisoko ekoti na famille oyo bokosila tala bakufeli 2 personnes qui vous dit soki famille na bato bakufi 2 nde tika kosalela nzambe bakozala mpe na mangola koluka nzambe nde liwa kozala continuelle na famille wana yo okoreusir te il faut koluka nde volonté ya nani ya nzambe na likama po famille na soki ezoluka nzambe famille na eza na basala oyosa baliasi na nzambe akotumisango makambo wana epui nzambe akotombola bango yo okosala ndenge okokorate frère a changé moi si la dernière minute na virage asali votre face ndenge président Donald Trump asala akoloba bomimita baluki ndenge bato mosusu na mokili basala azwi décision aboyima na mwasi wana la veille bauti dot 4 jours bauti kopesa dot prédot te dot mbongo batsengaki biloko nyonso mwana mwasi atikali kaka na elamba balataki mpe elamba ndenge bacouple mosusu bazala so bolingo eleka bango eza ndenge mabe te balataka ndenge moko sikoyo moninga atikali na elamba mosusu wana abengeli oyo mpe atikaki na elamba yango ayaki kolakisa ngai papa ta elamba na atikali eloko natikali mwana mwasi oyo elamba ngai me oyeba mo pourkui abingai nalakisa sikoyo olingi lokola mosu etikali kuna nazongisa bino naza volontiers papa po oyo namoni na conseil camarade apesaki ngai oyo naokenda lola te nakokota nakoti makala so nabimi makala nake nanife mpona nini camarade apropozaki esere na bango ya quartier nde asali nyonso po apesa dote akokaka te basalaka prédote lisusu depuis basala prédote nani bakoti na libala te frère ayebi ke soki akosuka na makala te akende wapi ese bato bazolanda ngai awa ekomeli ye boepona nini akoza nini faux conseil siko bolingi kufe conseil ndenge nateyaki bino ifai naloba badomaine nyonso mbala mono il faut kodévelopper ntango papa alobilika mwa mayele biso bato esala nini esalema ekende na bacontexte ebele puisque au cours d'un titre comme ça papa koloba makambo nyonso ya mokili te yango moni lelo naninga nsongela ata na baparti ya ndenge wana naloba makambo oyo esimba so nalobi na libala nakoloba ya mosala so nasisi na mosala naloba ya nini lisusu naye na bafaux conseil na domaine nini voyage kaka te ezalaka donc misaka mokili libala voyage mosala nani commerce mbongo faux conseil au frère wana akutana faux conseil totanga bible moki ezala bato mosusu soki apesi conseil na ye soki yo oyoki yango te osaleli yango te ake komiboma mpo na ye il faut kaka moto asala conseil na ye aza na baesprit ya domination soki opoyi conseil na ye ayoka neti amiboma ta mosu amiboma
bato bongo baza na mokili baza na venin de vipère soki apesi otoli na ye oyoki te ayoki neti ke balongoli biloko nyonso nzoto na bibomi na ye bato wana baza na mokili mpe bazalaka bakonzi bakomaka pembeni na bakonzi bango balinga kolia pembeni na bakonzi balinga bakonzi bayeba bango bato bayeba bango même politike na biso ya kongo soki ezobeba faux conseil azali na parti ya longo akomi na parti libumu azali na parti ya longo akomi na parti mokongo soso azali na parti ya longo akomi na parti likolo ya ngombe faux conseil bachangeaka na ndenge moko na Congo babi le seul pays na planète terre oyo baposition baza instable c'est-à-dire baza na position te bataka mai ekwe ekitiwa ekitipo ale bake okwe ya kuna lokwa bangolo ata bato babala baza na stabilité mwa moke ke baposition mais pays ezali le plus instable na mariage Sierra Leone po kuna mariage eza na par contrat tosa 4 mois 4 mois koki moto amutaso mwi na ndenge tobayani mpo na 4 bana soki 4 bana ekoki libana pesi donc eza contrat tobayani mpo na 4 ans 10 ans ekoki moto amutaso mwi na ndako na bango makambo libela te nga na fana noti mokolo yokokufa esila kaka yo moko kaka oyo mboka ndenge mariage eza mpona soki balingi ya libela lelo bozokende même moto alingi asinya abandi kobanga ifa tuna bino mituna esozoyebamamozosa eti bapesi oso ntango elikoleso ni baboni mais so lobi 5 ans par contrat l'instabilité na mariage biso na bino toza na bainstabilité na makambo mosusu nzelayoka vos conseils tofuna l'idée Samuel na chapitre 17 à partir du premier verset na otanga mokelo de connaissance na continuer pour vous comprendre. Achitophel dit à Absalom, Achitophel alobi na Absalom, laisse-moi choisir 12 000 hommes. Encore Ushaï Tongla. C'est ainsi qu'il mourut et Amen. Il y a papa Nabiso David. David a vécu mon cause monnaie. Namoka na Israël a sali 37 ans, 32 ans, 33 ans. Na Israël, et a bâti sous 7 ans. Donc on a 40 ans. Na likolo la tête. Il y a Moka Israël pays Juda. Fabio abandi koloni akomaki na période moko nzambe abandi kotombola ye makasi abundi bitumba ebele mpo alongisa mboka na bango mais komi na période moko mwana na ye moko oyo ye abota na mokongo na ye na makila na ye abandaki kozala na posa aboma ye papa na ye mpo azwa bokonzi ye mpe arenge ndenge amonaka tata na ye azali koronge mwana mobali wana motema na ye osikaki ebebi satan abandaki kokosa ye papa na ye malgré apesaki ye pouvoir azotambola bampunda kolanda ye na si kotambola na escorte moko ya monene mais abakisaki lisusu escorte na ye mituka na bampunda na banini bameme babakisamaki asi lisu bato donc soki azolikana alataka makasi bato ezomonake babi oyo za roi mobimba roi azotambola na ye akendaka ne bapriere 7 fois par jour lelo moko David azotambola na makolo auti na ndako na ye azokende ti na église na priere na makolo bapenetie na likolo na bampunda bazotambola ye azotambola makolo asala sacrifice na koyebaka wa mwana alekani cheval ozolanda mpona donc mais mondo eza ndengeni na bakonzi mpe ya mokili oyo bakutana na makambo wana bana na bango bakobanda kotambola ndenge mosusu même président Mobutu bana nde babandaki kotambola na bandenge moko mokonzi
mosusu kuta bana otika basoka bakanga mosusu babeta ye na makambo babanda kosala alors kaka akendeki asalaki bo akendeki David mpe azalaki na problème wana Absalom aza kotombolama koleka bana nyonso matikaki mpe kobota te azalaki mwana moko ya mobali lolendo makasi posa ya monene ye komona mpenzaki eloko etikali na ye kaka akóma na tete ya mboka un jour ake kosula na bacamarade ya tata na ye premier conseiller ya tata na ye mama bolamuka premier conseiller ya tata na ye Achitophele abi ngai nalingi nazwa pouvoir na petola papa na ngai bokonzi yo olobi nini Achitophele abi bon sala kende na bamboka boye nayebi bato baza na baniongo na pays kende koyebisaka bato alobi nga nalingi nakoma mokonzi mais soki nakomi mokonzi baniongo nyonso kofuta te banda kozala boye na population nyonso oyo aza na problème na l'état kende koyebisa obi nga nalingi nakoma mokonzi na place ya papa na ngai soki nakomi mokonzi nakokata likambo na faveur na yo makambo nyonso bakondanaki bino ekolongola kolongola yango nyonso abi bato bakolinga yo ntango mwana mobali na yoki bongo abengi bampaka ya David oyo bazalaki na pouvoir na tata na ye asololi na bango na mopanzi abiso papa bana ofuta bino 1000 francs nga na ofuta bino fa 10 eloko nyonso papa nanga bana kosalela yo nga na kosala yango fa nini asali contrat na bango nyongo nyonso oza nango nazoyamile yango makambo nyonso oza nango na kosala yango na opesa bino bilanga na opesa bino bato bayo komona babe mwana oyo seki akosala biso malamu koleka tata batrahir tata tata azoyeba te réunion ya cœur esalemi babi tokosala nyonso topenga na ye na pouvoir David na ndako avandi na kiti ndenge na yebisaka bino azosola na quelque bato nazomona bampaka bato nyonso mpenza presque te bavandi bazosola na bango avandi na kiti ndenge makolo ngulu avandaka na alaise pataka na problème na moto te akutaki priere na ye ofranga midi e azozela ya pokwa avandi kabo kote oyo Absalom alobi ndenge avandi wana aza distrait po oyebi kaza moto akeli alonge poko mais aza distrait aza na ye boye baza ta prene eloko te tala lere tokosurprendre ye azwi bavolontaire bato baye trouble sango epanzani nini babi Absalom aproclame akomi roi kuna david Absalom akomi roi yabi peuple nyonso ya Israël baza derrière ye bazoya armée nyonso eza derrière ye kutu bazoya directement aya kozwa kito babomai basoda ya David batelemi aza na 600 le pénétier les élites obi me tokosala nini na lelo David atali mwana nga na boti nabunda na ye mpona nini kobunda mpe ya nzoto te ya baar ya guerre mpona nini atelemi mbala mwa bi non toza na vie lisusu te ale tokende totikele pouvoir ye avanda reye tando eza nzambe moto alingi atia ye mpo mabe na ngai eleki ebele nasali tato mabe ebele mpo mwana na ngai akotomboka likolo na ngai te alleluya ale toto David asote mbala moko bazwi sanduku ya bondeko basacrificateur bato basoda bazingi ye David na se bakouvrir ye bazobima atiki boko David abandi olela pour la première fois alelaka première fois na guerre oyo esalemaka na Tsiklag deuxième fois alela mpona mwana na ye oyo abota ntango bazoba balobi David kotambola mbangu bakomi penepene bazoya na vitesse David aluki bato nyonso batika wapi Achitophele premier conseil mpo tozokima pesa babi Achitophele ozoluka aza deja na Absalom bazoliana ya Achitophele akomi na ngambo Absalom David ntango ayoki baale bazoki mamba abi oyo ayebi ngai dire ngai bragi wa conseiller numéro 1 na ngambo ya monguna ayebi nyonso tokufi tokende asimi motu babanda okima bapeleti bazogarde babimi na porte ayebengi sacrificateur na ye aza na sanduku ya bongo etala tikala na sanduku ya nzambe esikanga nazokende kotambola na bazamba kokima nayebi te sor nanga eloko ya nzambe présence ya nzambe ete
kelenga na pona ngate botika mona mokonzi na bino oya za koya avana na kimya yozonga to yebi eto to yebi kaka ndo na loko nzambe ko moto na nzambe moto na nzambe abi bozonga ba riba ke na te bozonga na présence ya nzambe bazongi baba ndiko kende na nzela loba amen nyonso lekani to komi na verset 17 verset 17 okomi discussion ya Absalom na Achitophel na papa Ushai oyo azalaki moko ya bras droit ya David. Ushai alobi ngai David na ye nazokima na yo me nga nakozonga ti esika Absalom azali nakosala nyonso na compte na yo papa nakokotrouble bango nakosala lokola ke na boyi yo na yeba na bango mpona landa nyonso bakosala Achitophel na nyonso osaleli ye akosala bote nga nakodejoue makambo oyo un conseiller fidèle David bon kende nzambe na ngai azala na yo Ushai azongi akokoma boye akuti Achitophel azopesa oyo David Absalom na lelo papa nazokima aza musika te azaka pembeni amutu ya guerre mais soko olingi tolonga il faut 12 000 hommes na bachar biloko nyonso topesa ngai ngai moko nakende liboso nazokende korécupere ye ndenge bakangaka mwa eloko ya pamba na zamba na kopesa oyo topoma ye comme ça yo vanda na kimia na bokonzi soki toelimine kaka papa na yo tovandi bien soki toelimine nanu papa na yo tokosepa na bokonzi oyo ozosepolosi te obika aza moto ya bitumba banda ntango molai mpe na ndenge nayebeli ye aolaa na ndako te aza lokwa mbwa ya zamba lion akuluka moyen akanga biso il faut topoma ye na c'était le conseil na ye azongi papa na alobi mais nzambe lokola alingaki David par alliance acomprendre que soki na ntango wana bapesi kaka 12 000 hommes alleluya bakokanga David réellement ndenge Achitophel ayebi bakoboma ye mbala moko nzambe abimisi Ushai aye kokoma ntango akoba Ushai outi wapi oyo nazali quelque part nayoki mouvement ndenge ezali eza ndenge ni position nanga babi te problème toza nango a tongi tokanga papa tozala be papa na yo yebi papa na ona bato naye baza na bango baza lokola mbwa papa na azalaka lokola urse oyo bakangi bana na ye bazokotola bana naye na miso na tombukaka asalaka ravage na bato naye baza bato ya guerre ya ntango molai nolingi tokundisa bato non conseil wana eza bien te cette fois-ci moto apesi conseil oyo akosi yo ke tolanda ye totikali nano akende biso moko opesa biso basoda tokokende kokanga ye na esika azali abatami tokozwa ye facilement mpe na bato nyonso ntango bayeba tokangi ye poye na ye nde bakopesa yo pouvoir bato nyonso bakozonga okozwa kimia banini kolande na lero oyo te mpe aza na kanda mpe aza moto ya matata babi ntango azo qui que tu sois ntango alobi bongo Achitophel ayoki kanda yoka sikoyo papa mpe Absalom lokola ezalaki puissance ya nzambe moto etindaki Ushai aloba makambo wana bacomprendre babi Achitophel mbala oyo conseil na yo olobi eza mpe ya mabe Ushai alobi bien yo olingi ndenge papa azokimba kaka na basoda na ye nga nalanda ye yo oyebi papa te olobi mabe il faut totika ekima po mosika esika kolala tolinda basoda encercle ye tokange na malembe mpe mosika na mboka apres tozwi bato tozolakena ma tozwi namona kimia Ushai oza na raison Ushai ntango ayoki boye azwi serviteur mwa abe aliyebisa papa akima mpenza bakende mosika na joue lisusu serviteur wana akimi mbango akekoluka David na esobe ayebisi abi conseil Achitophel apesi nzambe abilisi yango ya Ushai est reçu bokima mwa mbango nde omoni David akekomata ngomba ya Bashirim ntango abandi kokende David atali ngai moto ya bitumba nakomi kotambola nzela ya mabanga mike mike na kolongulu nakimi mwana nzambe osali ngai otiki ngai boye na soni mboka mobima mokili mobaki ke David moto ya bitumba aza kolela kimi abandi kolela aomata ngomba oyo babi ntango moto olelaka ennemi no mpe akozala kaka wana ennemi nakoya konyokola oyo lisusu papa moko shime ya bimi banda kopeta mabanga likolo ya nzete ya ngomba tala moto ya makila oyo
famille ya Salomon ya Saoul allez libanga David a tué maboko parce que papa pesa to boma allez les gens mon collègue boma motute tout ce qui m'a sobona mabenanga tout ça du sous makambo lisusu tout ça du sous problème botika ya finga ça et ngelo bani tango za na passe tango même aux problème bato so critiquer tika bango baloba ko sona lisusu te ko loba lisusu ko kota lisusu pour oser battre ce que continue lisusu on va déjà na passe ya liboso ce ko continue lisusu na ko sona o continue lisusu na bitumba ko suka wapi oko baisa lisusu passe tika bango ba continuer pour ce cas ya moninga ba ko alinga tonga nga sala yango nini mbambo sala mbamba motonga mofinga ngai toleka na makambo mosusu okanaki liboso po toya kotikala kaka na moko wana kaka mikolo nyonso te nayeba mpe mosusu eleka na kaka mbala moko esi azokomprendre yango David abai tika asitofele bandolanda bango na likolo ya ngomba ezalaki nzela moko ya rorde lokola sherbo asitofele mpe azopalukaka eleni chime mabanga kaka na nzoto ya David ona Joab commandant chef atali atala papa noko mombwa ko pola bonake na bona babitika totamisa biso makila lelote asito sime azo comprendre abano beta bita roi azal sur le côté lera moni peza ke batune ba osa de tabi voilà baza ko bang ama ba azisu ba poussière ya mabele poa se peut dans la mitu ya sota ba kolango David a komi ko lela lwa mwana moke ko tamisa ba poussière azo kima makolongo yango moni bakoma na Bible babi to moni ba roi bana musala ba otambwa na cheval mais je ne vois pas otambwa na makolo aso bana so matiki ko muta ko betelo ba couvrir mi panzi ya banya akoza mwana tango papa na biso Absalom akomi ayoki conseil wana o ba pesa ki ya gain amoni ke ezaki bien aye ko va na kiti ya bokonzi mais ki ango avanda bi ça va na komi roi mais et on est à ça avec le gabasso papa ça qui la maman tamboni na bango nyonso alipo ayoka lisolo ayoka ndenge ça pena ko pomai mais papa bongisa yevi asa nyonso ba swana tambokolote afinga ite babundate atamboni na base ya papa na ye akangi batu na bali ko pomma ba misusu après azonga ko vana kitabokonzi batuni Ushai alobi sikoyo ezaloli bakomanda mosusu baza contre Ushai babite il faut tolanda papa na bitumbaka toboma ebongo ya kovanda bien kovanda nano boye te toyebi nene lelo kozala te tokende toboma ye tozo bango bakoti na beso nzambe mutu azokende bango beso bongo yoka lisolo ya suka na 23 Achitofele ntango amoni ke conseil oye apesaki bayoki yango te babi asali nini azumpunda na ye alongwe na misu ya Absalom akiti na ndako na ele akomi na ndako abandi koloba na bana na testament na ngai yango omoni biloko oyo eza ya mwana bo omoni ndopango oyo eza ya bo omoni bilanga na nga eza babi ozopesa baordre kopona nini abi te abengi mwasi na bi pour la première fois na vie na nga napesa motu conseil aboya esali nga pasi namona kovivre lisusu te nga so napesi motu conseil fo ayoka so ayoki te nava na vie te mwasi abini akoti na ndako akota boye baya kotala boye akangisa mete miki yoka attitude ya motu oyo aza na vrene conseil na ye so ayoki te amibo alongwe na vie siko na kombo na mboka na bisika biso toza na bato ya bongo 5 6 7 tosuka oyo alingi kaka oyo ye alobi nde yango bongo na biso bino papa nakufaki libota na ye ebebaki akozi ya nini faux conseil bato ebele bakufi na mokili mpo na bafaux conseil bato ebele babeli lelo na mokili bafaux conseil nayebi ndeko moko towuti komona na ngalema azalaki na ye bien azobela balobi basali examen babino ezali appendicite ye alobi ngai na nzoto na ngai mbeli te na ndimi mbeli te oyo appendicite nazoyebisa bino bapapa bazali akotoa docteur akoexplike bino eza eloko ne eloko moke eza biso eloko monene te bandeko balingi na intervention appendicite bayoyebisa bino eza mpenza eloko monene te oyo yo soki ozala yango oyo ya kaka balongola yango
à expliquer bilan si ma appendicite pour ma maman déjà ma loba pour ma papa de loba. Mais pasteur ou un prophète, azar pasteur, prophète, docteur, évangéliste. C'est-à-dire grade de nyonso, yamoni yango grade na mataba ba échelon. Ayebisa di nzamba talisina na butu, ce qui bon périr au kaka, au salni, au couche. Il faut, ça le vend au bon de la porte à l'eau, et qu'on libre. Moi, ça le vend dans le bon de pas si les autres ça. Ce gars, il s'est dit bon, dans le sol, dans le bon de la, dans le côte à ma bonne de l'île, dans le maillot, dans le côte, dans le bon de la bonne. Alors, quand il a eu ça ne va, puis, prophète, il y a un bon. Ndena kana mabonde lina côté ya nini kuna ya nini mama moko azali pe makasi to solane bien to kuta na ye pour prier na ko sala yo il faut que mama moko azala yo na ko sala nga moko te donc moi na futi tike na ye baki bako mapuna mama na binisi bakasa biloko banini abisha pesi Amerika prophète ye moko a prier ya pe prophète azuma boko continue na kasa pendant qu'on déclarait Miss Nicolo pour t'attendre Miss Nicolo alléluia invocation tant que c'est la péché Améla tant qu'Amélie en sadika 3 jours libumoto akona paluka mabele abambama dozedeke basalam ça ne va pas ayoko mona mwante bolinga ya babenga ya na ye ya tangaye ba expliquer ya baki l'hôpital bata mais tu peux le kata ndi ya ngolobi azaki na hôpital donc point de vie mais tu peux nae eza okata na kata batiri na nini na oxygène ndoto lo babuna dimanche à so prophète à la prière alléluia pour makambo c'est patane ndokona mobali na éviter dit pourquoi et là on est à ça perturbation de vie une fille de 26 ans a perturbé vie à cause de nous faut conseil même pour sur la scène dans un conseil pour la conseil il faut il faut faire de déjà vie na yo il faut taler il faut la maïel, il faut sager, il faut maïel les ala. Ensemble la raccrochant posant la maïel au thé. Et c'est la bazola nangai. Ningi sabato bazola la bouger ma casse de là. Malem bébé ma casse. Ma casse il faut pas mater. L'homme de la tindio. Alléluia bandeko. Faut conseil. Faut conseil n'a donné un traitement. Et Pelé, même dans Madagascar. Dans Madagascar, Mikolo, il y a un problème. Maladie antibiotique. Maladie antibiotique. Donc, bazo somba yangodo, bazo na ba problème plus de 14 000 cas. Ils ont un problème. Il y a antibiotique bon bazo comme là. Ba mela antibiotique pamba. Le même déranger de ici bas. Na ilwa. Antibiotique. Yoko comme l'antibiotique sans avis à médecin. Zakara yo le ba na ko so ba. Le so yini. Na ko so. Donc abanu lika na so ya. Akoti asobi. Faut conseil. Oh maman mo va so sala makam. Oh maman mo ko boye. Maman mo ko aliye kuna. Oh ndoko aninga na mataka vi ba komi nango. Eza mo ko passer. Oh ba ko pesu loko to boye to nini te. Et ça quand ma bonne délicat tout le monde. Bon qui première phase ba bonne délicat. Deuxième phase ba ya na bo. Maman le va qui vendre diao. Ne baba ni babi ya kana ntaba. Yo kanisi ntaba. Nzoka nganga jamais akona pesa nga mwana. O kenganga na mokili. Aloba na moto abi pesa nga yi mwana. Pesa nga mwasi na ba loba te. Azalaka te tuna bato bakota bonganga botuna bawo bonzongao tuna nani bomo yebisanga tuna ezonganga lobani bino bato bokota tuna yeni bomo yebisanga alléluia
Amen. Alléluia. Peut-être la Zamel na maboko, peut-être la Zamel na maboko. Bazaka na bakode, bazaka bakode, bazaka na makambo na bango nde balobaka. Na suka ngambo ekomeli. Le faux conseil na bako kuta na banganga. Faux conseil na domaine spirituel. Faux conseil na mosala. Et puis le ba bebusu mosala. Nous na moni ba ndeko moko to kuta bango baza ko lola liboso ya inter. Baza na mosala ya bien. Moto moko ayo apesi bango ba papier ba document moko ba remplir abina zo luka bino mosala moko oyo atuni mo bafuta combien 180 200 ah mosala combien 24 jours par mois on dirait ayebité moto zo ayo basala ka 24 jours na za na mosala na kombi na souffre na âge na bino osana bana bon 4 yo za na bon 5 ça non abimisi papier bon rempli soit carte nangai à $20 plus boya na hôtel na inter samedi na ba 15h na oyamba bino na place na parking moi il faut na bukele bino lo kwa kosa ezala kate batata na ba sepeli pena omoni yango ekanga madame apeyaka makasi abandi ko matériel na ngesi ni bonaka papa pesi na témoignage nga madame apeyaka makasi omoni biloko yango il faut tikaka basi bake na ramba babonde biwa tala chance aboye loko tozo lisolo zolo la bongole na ngayo se bosila bosape to lo ba mukolo bokuta papa basolera alléluia to bosola mukolo mosusu frère na koseka na miso na bile za bien te pardon papa le mwana linga le mutuka azoli na kaka dane dimisa mutuka azoli bale na kaka makambo basa amen frère faut conseil ngo musiko senga papa le beta di solo wana ko le lole na yo esilaki na beta na ndango bi amen amen. Faut conseil dans le domaine témoignage. Ce qui n'a comme ce qui n'a pas eu ndima. Tokolia bien. Au moins yo lobano kaka. Yo ndima kaka lobaka comme ça pas tout yo lobaka. Quand belo mususute. Lobaka kaka. Ngamona ebelo no sa na kanisa. Yo ko yoki ba bino lobaka kaka. Oui, ngape na zalaki. Na ebia. Au moins ika elo ba moke. Connais à Makal, Azan a combien 12 ans. 12 ans. Faut conseil, Baba Nendi Makaka, oui, Rabin Azan a Ebiam. Nalika Mounin, Masagao, Yon Dimakato, comme disait dans le Sino, non seulement dans Sinotoko. Kalawana Nos, Tambola Banana Motuka, Tini, le Gosuke, Azalika Baniba Kota, Ndalubini, Yolubaka, nous retrouvons seulement là. Nous avons dit, nous avons préparé qui bon. Pour nous, nous avons Tambola Date, Bakoti Bavan, Bakoni. Babani Bosorami, Nani, Tunimio, témoin dans les années dans Makambo, le Vakipo, Tonito, soit décision pour Moroyanin. Habillé, tout ça, Yo Zala qui n'a Makambo, oui, n'a pas d'intérêt. Quand elle va y aller, qui est là, vous allez côté à John Gapé de Moussala Moro va proposer qui était Baba qui va repasser Moussala, tu vas mener les bango, mon doigt participer qui n'a poison et à moi sur bakosala yo boye pe basigné bonda yebi ya ndimia zo musala na tekinde po abiso ki azui na mayene na osali a obeta contre avis mon frère tant ba ke yepe petit poto ba kangi na ye siko yepe kuna ba condamner ki bazo sabise makambo ayebi te babi aza conscient na âge na ye azo boya kolo na ba fi ndeko soki batuni ngambo yebi te ba kopeta yo mais il y a les hommes de la Soudan, Congo, qui ont monté Mamakashi. Donc, il y a si la monnaie passe les gars, Nazara qui n'a pas et comme moi, on attend de la prison, on m'a noté pour papa, mais
Et ça, quand passement à lui, c'est des donc, mon poisson l'opa. Tu vendis dans ma vie, tu vas sortir. C'est vrai. Les gens ont vendu dans la vie, mais moi, ils ont un ami. Faut conseiller. Vie et bon. Donc, vous dites qu'on a bien pour on l'a dit camarade ok. Quand quelqu'un qui a libéré 12 ans, on communique quelque part. Et on dit que tu as na makasi nyonso. Mais je me belé pour mon tout ils ont kanisa makambo mais mon doko ebimisa o ego pinisa. Yoka bakanda to sirika ozapene lo babosana. Avant de dire le bagawana. C'est quand qui nous connaît la vidéo va dire la makasi. Au change la makasi pour tikani. Alléluia. Ayebaki na yete. Na makamano ngene. Pourquoi pesa kayo to ya ba pesa yo? Les mois zotala me passe au pédal, alobi passe à yanke. Bon c'est ça papa na kenda na deka. Donc amen. Frères, faux témoignage. Écoute, Père, tu es vivant. Pourquoi? Vos conseils. Vos conseils dans le domaine du mariage. Et puis, papa là, dans le conseil à battre. Et puis, ça va la relation dans le conseil à battre. Et puis, dans la connexion, dans le contact, dans le conseil à battre. La famille a bien gagné, famille a tout eh, content dans le au moment où on a bien kabaka, lingaye. D'accord aussi. Je vais bien monter. Talanenge tosuka. Talanenge tosuka. Bato bene na bazo de la ceux qui n'ont dit qui n'ont pas un peu. À mon avis, qui n'a pas. Moi, va reprendre. Mais de là, comment mon tout mon nom. Mais il y a un conseil à Nan. Il y a un chitofé. Un chitofé a mis bon qui peut y aller ratakate. Mais raté. Yo, la mec est à Nan. Il y a un mot qui n'a pas mis ceux qui ont la monnaie, on a un chitofé. Eh! Un petit micro, on a qui. La vie est si bonne. Un peu la combinaison, c'est fini. Les gens qui ont fait mon tour à la peine, là, on a toujours qu'à mon tour, alors ma belle mais chaque chose à la peine là. Il y a pas mon temps que la voloba, ma camouflage c'est pas frère. Mais on a apprécié beaucoup aussi. Tu as la monnaie n'a bien dans la vie. Pour moi, on a table. Il y a quelques balles là. Mais à quoi il y a des choses. Attends, ça m'a qu'à la dîner. C'est comme ça le ministère. Faux conseil. Dans le domaine à Boteka, aux autres cabinets normal, habiter commerce, aux autres a changé le lieu. Puis ça en bon. Tant on a qu'un en son, on a au besoin qu'un en améliore. Les gens qui ont été camarades, bon, continue. Au comica. Au précieux, on n'a pas mis colonne on a ça dans mon petit Kenya. Mon cœur va aller pour faire le guide aux autres ici. Faux conseil. Soit mon numéro de tel dans mon salle. Dans une église, mon corps. Et ça, moi, je vais awa, abi papa, na o travailler na enter na bengi moninga na biso na biko zoye na mosala te. Akupe bisayo mosala te yo okutufuli, po yo na papa te na mama te zo débrouiller, o mosu na ya ko teka ya ko bomayo. So ko kima penye de kima. Po pona mwana oyo adana alliance. Na kondima te. Moi, je papa n'a pas qui m'église, c'est sûr que d'abord on appelle dans ça. On a bien yo, Luka côté mon souci. Ou bien dans ça, fait, dans ça va prier dans côté mon souci, il y a au salaire. Bah yo kani la ndege na ba mosanga na yeba. Bah de qui si 2 mois la pose. Allez, abi salaka, vous êtes à 3 mois au kangiso ba deux mais papa yeba. Hier mon tourna na biki sai. Papa yeba. Bah ça qu'à 2 semaines.
afundi moninga na baliye ba peta mwana wana moninga na penyela balongoli epe après ya komi obimana garçon wana après nsima na ye kaka obimana garçon wana garçon na longoli abengani ntango babengani atikali na maladi omoni biloko nazoloba fo nalobela bino nakobela moto nakoteya wapi bino motimini nzambe nake moteya wapi nalobela kaka biso na maladi sikoyo ngai na bango nanga komomona pasi ekomi ka pe alo papa osoloba nini mpona sante na ngai na bango mibale nani aza mabe bomisanga verité na kabo boloba bien nazoka te oyo napekisaki ya mibale bango mibale baza mabe bango mibale baza ndenge boloba nene nayoka bango mibale ya liboso te ya mibale te ya mibale oyo bakebisaki topeteli nzambe maboko moto azali mabe mpo na ngai na bible na te ya moto ya liboso. Quand tu es averti kotayi pete na te ya kamo mikolo nyonso ye moto abomi bana soki ozali averti na likambo otayi esi nazotuna bongo mpo nayeba omoni jugement ya mokili na ya nzambe eza kaka mokulu moto aza vise oyo aza averti moto akoya lika ye moto balobani soki atosaka ngai toza na kini panda ozanga mosala azwaka lisusu te na mosala lisusu priere boza na tembe na ese papa ko boya ndenge na teyaka biloko bongo na boya lipamboli ya moto tine ezali me boyebi ke na benga baninga mosusu na bibi wi zwa mwana wana kangama na esunga ye ndekolo nzambe akopambola me na bengi mpe na be moni moninga apesi yo mosala zala na boningo etalisaki bouti papa moko mama moko na eglise esika bozali mpe bosambelaka place moko zunga moninga na yo bundana bozoma moyen natalisi bango na nombre de mois bakoki kosala me bobombaka boye boye nasala soki toboyi soki toboyi papa molimo azali na ministère prophétique azomona nous sommes très célèbres. Si vous voulez, vous savez, vous passez, vous avez maman, ensemble là-bas, vous passez à mon apino, à mon agaté. Et pas nous qui les sous. Kagabiso. Kabo. Ok, vous avez un problème l'église, vous avez un kendaki. Si vous avez un problème, et c'est pour ça que dans le ministère des Obéis. Et c'est maintenant qu'on a pour la première licence. Et si on coupe un aïe dans Zéla, on le va m'appeler. Mais dans la trahison, ndé moment où ils dans le gars là, au chai. À Tabaza Koloba, ndé David a comaki. Tous les choses. Donc ça dit ce problème té, donc ça dit ce polémique té. Donc qui caca, donc tu me m'appelles. Pour Balouba, c'est là qui donne un zété à mon bêche. Bon, nous avons un zété à Boka. Au cours de la réputation mondiale. Trahison à domaine. Nios. Faux conseil. Même pour que ne pas médecin, qu'on n'a pas faux conseil. Médecin, nous sommes qui accueillent de l'homme. Nous sommes qui accueillent compliqué, pino. Faux médecin, vrai médecin, il faut ça, mais nous avons besoin de nous avoir tout à la moto, la main, l'âme.
ata azalaka mayele me obi mokolo oyo tokozala azala motema kofungwama mpona kana biso. Il faut boyeba kosambela koloba nyonso. Faux conseil na makambo ya voyage. Nous avons des Congolais au bateau kufa na 200 euros na mer ici. Puisque année au 5000 et quelques ba kufi na ibali ba polo. Ba Congolais pe baza. Na Tunisie na nini bazo kende poto na makolo. Mais ça va misu ba pekisa ba. Mais na usa ki bino mukolo le kito na ndeko mususu na nzela mai wana ngai na père mais na lobaka on église na bi kende. Ezala mbonye zali okokota na lobaka mon église bakenda kipe bakoma na loyeki koloba ngo lisu na église topetela kimisa me maboko mais naza na mwana moko nazoyebisa mikolo nyonso na bi zonga po tozala mwana mosusu awuti bene awa nayebisaki azonga ti awa naza na bandeko mosusu même kaka bakende angola na bi zonga soza na posa ta vie zonga tozala bandeko mosusu bakendeki Afrique du Sud nazongisi bango ti awa apres sikoyo akili sikoyo azovoyage ezala bandeko mosusu nauta koyebisa bango na bikomeka kopesa mbongo wana te nani kosala te o papa asali deja 9 tala bato epi kaka sur place tozosolola ye azotala telefone na bime tozosolola ote alo zwa papa yo moko osoloma nasengi te apase ngai aza na poto deja papa biso toyaki nzela wana omoni makambo nyonso biso kuta osambela ndenge asambelaka te ye kuta akangama na eglise na ntango molai nzambe akosalela mpo oza bato baalliance aya na ye biso toyaki nga deja nazali awa tala nimero ebimi eza ya poto esalaki oyo eza augmentation mosusu eza jour mosusu eza mwa mosusu eza bato mosusu batravaille eza ne mosusu yo na ebela famille moko te bino oza na famille ya bitumba donc nameki kosolola frère nabukaka l'église na monaka te nzala nde banokelo naye na limete epa papa moto aye kozwa grâce bakutani na papa naza escroc international babiso ayapuye yokanisi nini aza koluka mito bato mpona voyage aye bovoye nga salamaka na autre faire voyager au moins de 50 personnes atanda bango bakomi basalisali ochange deja na moto yango lisusu moi 5 000 $, wana nzoka nde kozalaka nango toyebi te olimvanisa uneno kimia oluka directive basengi 3500 ape oya kopesa wana mpona biye ya suka amen banda akendeki na mbongo wana eza neti moto akendeki mboka nini wana tozoseka me frère alela na minoko nyonso mokolo na elime na ke elime avant que j'irai salaka biso na elime mpo tosambela na jeudi na elime natala kaka moto akoti atoki oyebi nini na ye na elime papa na moni onde ozoleka papa naza mwana nini telema papa frère ozalaka kaka papa nakovana mpasi mpo na nini banda kolela seke makambo et jusqu'à la fin souffrance passe après abeli yaya na itamwaye yaya na ibazala na moins de formation ça ne va pas tokoki lisusu eloko topesila frère, faux conseil. Et ça, on a des komoko awa, aza victime. Il y a faux conseil. Na domaine moko, na domaine musu minute na nesi nyonso. So vous avez victime, il y a faux conseil. Frère, nazo bon de la montre. Les sibi maka. Il faut conseiller. Bato nyonso
oyo botelemi boye liboso sala pa soki omoni moto atelemi ngai bandi koya kanga ye vandisa salisa ngai kanga ye mpena vandisi priere na bino ezali kaka korekonete bana nzambe oyoki achitofela mipomi mpo conseil ne bayokaki te bato ya mabe ya bongo baza na mokili soki alobi eloko na ifo kaka balanda yango soki toza kovivre na bato ya bongo na mokili soki toza na nzambe te soki toza makasi te soki toza na ndenge na bino ya mokili oyo ntango ozo kotambola na olobaki wama tobanda priere zala moto ya foi zala moto ya courage zala mpe na autorité naota koloba makambo avanga banga te soki okoloba conseil te oza ndenge banégociaka conseil na bapapa te banégociaka conseil ya molimo te mayele na biso mema biso na makambo te yango moto nyonso okite esika motu na se merci la plupart déjà boza na foi wana boza déjà na révélation otie se ozo reconnaître publiquement mpa na nzambe obi tata soki nakitisi motu na se nayoki mawa na batoli ya mabe faut conseil ya kovivre na banini faut conseil na bana mibali baninga bazopesa ngo conseil lia eloko boye sala eloko boye mena kisi boye sala boye bana kosala masturbation bana kosala boye ofongola ba réseau boye talaka na réseau te okobanomona bimage boye motu nyonso wana jeune sœur omoni pratique boye esalaka boye banini donc oza koyebaka eza faux ale motu nyonso wana ye liboso na domaine wana rapidement papa bayaki déjà bamama balembi motu nyonso jeune sœur naozela bino ntango nazolaba bino boyokisama ye na bino molai nokanisi nazosukisa kaka na nini olingi naloba makambo nyonso nakokoka te faut conseil il faut déplacer la kit nesika ozali déplacement elakisi engagement ke na ye epai na yo c'est ça merci moto nyonso ayaki liboso déjà ozoyebisa nzambe likambo oyo liboso mingi à partir ya faux conseil oyo nazwi mpasi me ndenge natelemi nalingi nzambe na maloba mosali na nzambe akoloba lobi ezala dimanche ya bonne nouvelle natambolaka nabikisa nazala rachete restauré mpe nazwa nzela mosusu tobondeli ministère ya restauration ezali mpona kozongisa babase vie ya moto na esika obongisaki tala bandeko bamekitisi ya basi komi ya mibali mpona ntina na sujet oyo eteyami na likambo moko to na likambo mosusu mokolo eyenga ya lelo natelemi liboso na bango lokola mwana ya mosala na yo na kati na bilanga kozala kosasocie na ndeko mwasi oyo na ndeko mobali oyo donc papa to mama oyo jeune sœur to jeune frère oyo mpo na likambo na ye oyo tungisi motema na ye mpe asali makasi aye liboso aningani atelemi liboso na yo ndenge olimbisaki bato nyonso oyo balandaki bafaux conseil limbisa mpe bango ndenge opambolaki baoyo barekonetaki mabe na bango pambola mpe bango salela bango ngolu ke na mikolo ekoya bakutana mabaku ya modele
la suite de temps. Batambola mosika na batrace ya matami ya makolo na ba. Baerreur na bango moko personnel na ba conviction interne. Oyo salaka ke bango bazala libanda. Ngwela yango etola na mai bozilo na kombo na Yesu. Réparer, Seigneur, aussi le feu. Restaurer, Père éternel, selon ta volonté. Vie à ma papa na kayo, vie à ma soeur na biso, et à ma frère na biso, et à ma maman na biso. Donc on a samedi, na makasi ya kondima na lango tanto ekokite, mais na kondima ya ministère na sengi okisala bango faveur. Bango na impact ya sika, na nyonso bango bakosala. Lelo, lobi, pese konase. Pour me donner les amis, pour me Jésus Christ.